Naluka nde nakoyibela bor oyo. Oyo nde nalukaka nakoyibela Fibo, sala bango fibo fibo. Nga asalaka na dépôt awa. Maître président awa toza na quartier nini? Bon, nakobenga maître Maka, ye moto ayebi, ye moto moto akopesa. Meka koexpliquer oyo eza quartier nini? Bon, eza 17 mai, quartier 17 mai. Bandeko mibali oyo basali na nini, papa? Bon, bandeko mibali oyo baza bamiyibi, bayibaka. Mokonzi aza koexpliquer yo, mpo biso toza bamaître volontaire contre phénomène kuluna. Babengaki biso mpo toya kosala mosala yango wana. Toye, tolalaki na butu ba 3 heures, toye kozwa bango et puis bakimaki. Tozwi bango na makasi, moko kutu akimi. Yango wana torécupérer de oyo acteur nde akimi. Ayebisa yo, mokonzi ayebisa yo. Escalier esali nini? Escalier oyo bamatelaka, bayibelaka basaki ya fufu na basaki ya masango. Yango tokangeli bango na escalier oyo, yango bakimeli nango. Bozwi bango mpena na preuve ya escalier na bango? Tozwi bango avec preuve escalier na bango. Yango ezolakisa yango, bango moko bakuluna no baboke bapena bamama na basaki ya fufu ya minene. Bauta nango mboka, bakembi, baye nango na Kinshasa ole bateka, base retrouver. Bango balingi kose retrouver te, baye babuki bango. Yango bino bolali, bango baye na butu, balibi bango, bamata na escalier mpena boye, inde inde, bamata na escalier. Bazosala opération butu butu. Butu butu, bino bolali, bomonana te, mais bango basala opération. Il paraît il paraît bapanzaka mpena mituka, bato bapanzi, babuki basaki ya fufu wana, baokendi nango, baokiti yango, baokende yango koyiba. Tout d'abord yango moke te, biso lelo tolali ya bango opération tino moto nyati bango. Zala wana, zala boye, zala boye, zala boye. Atindaka bana na ye bakeyibaka biloko yango wana. Ye atindaka, donc asala likita na bana na ye. Yango mpe lelo asuki. Ya lelo asuki na ye, tokangi ye. Olobi nini? Kimoyibi oyo, papa, tozo comprendre te, puisque mikolo nyonso oyo, semaine mobimba to baka courant mwa oyo, miyibi bazodéranger biso makasi, surtout bato ya boutique. Bazozwa po bakomi mal à l'aise kokotela bato ya boutique, kopiller bango. Neti dernièrement bauti oboma mosusu kote ya Ngapani kuna, bakoteli mutu na boutique, apesi bango mbongo, bazwi mbongo, bazwi biloko nyonso ndenge. Toyoki na papa na atindaka bango basala opération. Mais toyeba bango ndenge ni, papa nanga? Kaka ndenge omoni bango oyo, équipe oyo ezokende oyo, omona lobi équipe mosusu esei. Donc tocomprendre phénomène yango te. Nde bakende boye, oleke leta po achange mpona bango, asala oyo eza ya motuya. Akokende boye, omona leta atikisi bango, babimi, bazongi suivi na bango ya moki moyibi boye. Papa na ngai, naosepaka nde bamaître basala mosala, bakonsi botika. Collaboration na la police na biso. Merci vraiment, bacontinue na mosala baosala, batika te, bacontinue. Pardon, tokomona mpasi, bokontinue na mosala bosala. Zala wana, zala boye, zala boye, zala boye.